nazo pesa bana na ngambote na mama Rachel oyaza na veni bie Jonathan na Naomi papa na bino akufa te nazali nazo pesa bino bakinwa boye bakena kufa te nazali tokota kande garage awa sikoyo mikuwa nyonso na makamu nyonso bazongi siango nazana bomoi aburanga ndo ya letrio da sufa ngayoyo awa nazana kacha kikwichi aveni bacho oke nena libongo ya kingabwa o ayoleli osomba biloko bakotinda binoe ayoleli osomba kanda na ngando vrema soki ezalite osomba koba la torti na fufu mwambeli bwa mote maduku duku libumu jaluzi monoko amure ozolo odora miso foli matoi kanda kanda poaleite ii nalela apoka talaga letasu dola biso nakobi papa mukolo naza kusere truvete ele tape depuis konader asutaga mbongwa konader nazwa kape sute mena zo senga na guvernema basunganga nazana bana awa nazako san sortir te danga aza mwana kingabwa murumba mwana komina Kinshasa ngai ya buranga ndo na lemba terminis toyeko sala le 3 trio dasufa toyebi si per bifalo oke ndo na libongo ya kingabwa o ayoleli ayo ayo somba biloko bakotinda binoe ayoleli osomba kanda na ngando vrema soki ezalite osomba koba la torti na fufu mwambeli bwa mote maduku duku libumu jaluzi monoko amure ozolo odora miso foli matoi kanda kanda poaleite ii loboko janti janti na loboko na moteke siko nala kompoza ki nzembo nzembo wana muta kompoza ango eza danga kombo na ngai papa abura ngando ya le trio da sufa oyo to yebaka abura ngando oyo ya le trio eza yo pele ya solo ne poka Zahir solo nini ango ke koto ndimaki eza yo abura ngando ngai meme na bar chief nanga na kacha posh nanga na tambola kana photo bo excuse nga po na mwa minute muke photo nanga yango yo yango yo epona la kisa vraiment que non bino bana kini boye bake na kufate nazali nazai idol na bino biso toza bana per bifalo abula ngano abali musala ya théâtre na aneni na ajini na bandi musala ya théâtre na 1980-81 tobanai ko répéter na commune Kinshasa tangu tolongwe na commune Kinshasa toke koma na Kasavu tobanana ni histoire wana ya mwana babenga ka kabareli yoto walala bino nyoso sika mo bote ba pona ka pona ka bino ba telefona ka bino tozalaka na ba mafura na danga murumba biso nyoso tozalaka na kacha ni zoto wela wela wale nomba kombe bono marma so na bike na sanga na sangisa nombre 10 personnes ezamuke poto tanga pena bato bazaka na se obabeta ka musique po toza na bato babeta musique na biso to sala théâtre to chaka nombre de 20 personnes tozalaka na kata li solo ango metango takinga yeko lia biso mbongo na Suzanne la Maison Blanche mais avant na kota na kata minzoto wela wela mutazwa kanga na kota na minzoto wela wela ezali malembe cha Malembe Chan azalaki musicien na biso na kati ya minzoto wela wela. Tangu azwinga na orchestre ya Johnny Abanita
ayimbi nzembo ya nzela ya bandundu bozali kokende ngana yeko sala nzembo ya Linda. Linda o oh, oh, Linda Linda olukili waya mwana na tina Linda tuna nakati ya motema tuna mama na yo ya leki ya bangi makamu ona kobanga na bangi nde makamu na kokate ngana kolinga tobota tobokolo ye asilisa kelasi au boma mwana aliwaya somo yosili safruia bolingo na kati wana po interview za mwamulai tangu malembe sa rekiperenga ebi siper bifalo malembe sha tangu rekiperenga ayebi siper bifalo jotaro e foto kamatae rekiperenga ti amemakanga na kabareli yoto a presenter nga paper bifalo yalaki orchestre bete group group na biso ezalaka kaka minzoto wela wela metangu arikiperenga bakotsinga na kacha kabareli yoto ezalaka peli susu teke no to sala makambu mususu ndenge ezali tangu arikiperenga na koti na kacha minzoto wela wela toyeko sala operate taking tangu to sali yango takinga ayoko lia biso mbongo na Suzanela Maison Blanche. Totuni takinga geno, situasyo eza ndenge nini. Ti takinga, toyoko kabwana. Toyoko sala le 3 trio da soufa. Na kenda tie pa ya danga na kingabwa. Sima ya izini za rois de meble, weza na kingabwa. Na ke lukape murumba, tosangani. Tangu tosangani, to sali le 3 trio da soufa sikoyo Cisco na Chesco bino moko boza kuna boeba masolongo ezande yeni alors teko sangana per bifalo lobite ngana moni bino a partir deja bo sala biloko kitoko boye tozo sala tourner to bandi Brazzaville Gabon Cameroun Côte d'Ivoire Tito kenaka na Egypte. Toyeko zonga. Tokomi na Cameroun. Danga avant biso tokende. Tourne. Danga banda kiko bela. Père bifalo ebisa lobi. Ah, danga. Lokola ozana malaria. Tosombela danga. Kiso babenga kakamokin. Danga tosombi ya kisi wana. Lere bazo yako zwanga na lemba na terminis wana. Tokomi na bar moko babenga ka mandarin na lemba terminis mwana oyo nyonso ya lemba kola pe akoyeba baro ezalaka wana ezalaka na ngoka ka plein air boye na boulevard na biso ya terminis na veni yambi tosomba masango babenga ka vodka Smirnoff danga chango na kata Godnay tosali tourne nzoka tangu tokomi na Cameroun na deuxième tour danga melikis na 18h 19h30 danga yeko mela vodka tobeta po bakinwa o bakola likaya o ya muke tozako benango ashishi diato tosoma ngo epa ya maneno kisora na venye pulu na tinel tosomba to matana diato wana e muta comprendre ke diato ahoyeba et puis tangu to tamboli mwana mai eloko eboma ye yangwana biso to salaka kisite ti mwana mai ayeko dai ngamu tunakenda ko découvrir corps ya danga na kacha chambre na ye na bengi murumba na ebisenga abi mwana mai danga kufi per bifalazo le bakuta bora ngane chika makamu nayo ya mwana bayi baka yo portemone muyibi wana akufaka kana babiloko no zala kanango ngabite kemo tala yeto kuti danga na fulufulu na munoko epi to bomaka yete ke to sali kisi
kisinde a respecta ki tante. Mais pour na kokende na musika te, banakin, bo comprendre que na kufa te na zali. Na wa na za na kati ya ville ya Kikwiti, na kati ya commune ya Lukolela. Aveni bachoko, na za na bachoko 38. Mais na za ikoluka appui, na za na bana awa. Vi onga na zo mene awa. Nazo senga meme na president ya republique. Ayo kanga. Naza mutu mususu te. Naza mwana ya Congo. Fierite obiso to sali na kacha mboka. Baka nisanga pe. Soge ko senga un jour. Ke nakoma Kinshasa. Mako kinde zanga kanga. Awawa. Group Salongo. Tata mwasi nanga. Azaki na troupe Salongo na papa kulutu nanga ma molangi ya pembe na tata mwasi moseka avandaka na yolo ngana za mutu musute tata mwasi moseka oyo nguya oyo bapesa kabiso tante nanga wana aza pemene na leka yolo ezo en face ya Suzanne la maison blanche tata mwasi avandaka wana komone tata mwasi moseka nzamba batela eti lelo soka za na bomoi ngape mwana na yo nazali. Me tata mwasi musala sode zwa kanga tang mulai. Na yeko zonga na mboka. Bien sûr nazali. Ata na komi tata. Me nazo senga na gouvernement. Basu ngangai. Awa na Kikwiti naza. Naza na makokite. Na debriya kakaka model wana. Awa wa nasalisi troupe théâtrale ya muke. Les trois trio renové. Nazali na papa nkuyu nkuyu. Na petit lutendu na za na petit mwanga dibaya daire kutu na minito yo na pesa bino eloko moko fera iba kanga na luka kutu choto kutani naye aye belo kwango oya zwaka wana kolela teza ndema kambo eyaka fufweza nginde masango kolia teo Thomson ya kotumba na makala eko bela no kiteo toluka konyo. Boluka verite bino moko ba ye ba histoire ango. Mais na senga kana nzambe ata kotsa molimo ya papa Simaro na mabele. Mais papa Simaro eloko yongana sala na yembela ka fufu. Papa akamata kanga akamata kango. Apesa nga mapamboli na ndaku ne na lingwala. Yo fufu bande kona kolamba na mama na sala fiele wapi yo fufu silisinga lolendo lelo na ndimi fufu na midi sangolo kola nzala na matoye epesinga liboma na zangili kambonga na sala kolielo kopamba eko kikosomba liwate yo fufu kuna na libumu epa yo salie. Oya mbabi lokwe, yende mopaya na mboka na abino. Lelo fufu atiki bisoe. Pasi monene na fami. Fami mobimba tole mbaki yoteo. Mashini nini toko kende fufu yo kinga soni mama. Yo fufu e. Fufu yo sali nga mabe. Nga mama e. Na tuna ndeko na zando ninyo moni nga nyoso na saki na e. Fufu yo sili singa bafieleo. Nalia wapi o mama fufu pesela ngambo tena tata na mama e fufu pesela ngambo tena soso ndeko ya nkelele fufu pesela ngambo tena makala ndeko ya mbabola o fufu pesela ngambo tena sardina wi fufu yeye mama fufu atiki biso e mama. Bino ba mibe, kuna na libu mwesika bozali. Boyoka konseye, fufwe matitalu na wenze. Lelo mama akena zandwe. Asombi biloko mukeyo na posho komi manyolo mama. Awawa, histoire, bashanja kangote. Siko to soma mwa mukie, ide ya portemone oba iba kayo wana. Yala kandenge histoire. Bon, omoni kandenge to tambo la akati. Nakenda ko yanga imoko nakenda ka kolinga mwasi na beteli dangali solo ngabe moni petit wana za kote na bino na lingie
dan ayeb sanga bi omoni abura ngando tindengo bimaka koto bako tampone pe na car omoni ba récupérer portemonnaie oya portemonnaie wana na o travailler na beach omoni na beach to zagoza ngalarte me ayeb sanga bi mama ndengo bimisi $20 wana yo yebi ketindengo zo die bongo oko kuta na pe ba chege ba récupérer la rwana ngabi aba o tampone nga ne logote abime bula ngo yango wana toko kotsa ko mpe na borwana oyo toko tsa na nangonga o toza yango wana sala ka eloko wana na pesi e ideology abi aburanga ndo to sala pièce yo ba yibi o portemone ozo kende pa deuxième bureau na yo a partir a wana moyibi wana za kotala kaka tia za kotala kaka tango koti na bis yangwala basalaki yo fenetre na poche na yo ya sima ba récupérer yo portemone tamba récupérer nga portemone dirwa basode bandaki koleka etuchi moyibi wana fasi nyonso e finani yangwana sikoyo ba récupérer portemone na nga batala na kati boye photo ya buranga ndo identité ne mobim bakaye bisa mwasi na nga nda madam madam aburanga ndo mobali na yo akufi yango wana omoni to sala ka seneto wana mwasi na ndo ye manze moni mwasi na yo aburanga ndo mwasi na ngai tango ba ye ko ye bisa ye ke madam aburamisin mobali na yo akufi muto alela ka mobali na ngai otiki ngai na bana loboko ekata mutute u oli ya biloko okata na nzungu okata biloko odunda biloko ochana monoko mobali na ngai ata okufi loboko ebunga ka monoko te mena ngonga oyo nazoyebisa bino bana kini awawa nazana kata mabele me nazoyebisa bino keno lisolo toko developa ngo soki tokomi na kata Kinshasa me eloko nde na oyosenga nini na bato ya poto bato bana poto bakinwa po ebele ebonosala musala na yo bakendaki na bapoto o bayebi yo basala o nini awawa nazosenga na bango nazopesa bino numero ya telefone na ngai e nazosenga na bino na bamikilisto baza na miko na poto na bakinwa o baza kuna bosunganga soki boza na besoin ya komona nga lisusu na koma na kata Kinshasa bokomona nga alive et puis nazali nanu na koksi deja 63 ans d'âge naza mwana 1958 na koksi deja 63 ans soto komi na mois de février ya mbula oyo tozo banda na koksa deja 64 biso toza bana 1944 alors âge ezo pusana mais masolo esilaka te para fifio diyuyu elongi na yo murumba lokola oto brende nzambe para fifio diyuyu katakata nazoka solo ya odora master wana me mata wanza na ye todamana bango batomboka na bagrata na danga me yo mubuti bana boni o mubuti bana 20 10 mupesi na leta 10 yo moko musiporte sala ha asala gape ha ngape na sali ha nazana 14 dab sa 32 dab pourri bo comprendre ka histoire ango ele ka na ngo marque wana me na opesa bino elengi moko po bo comprendre ke te na kufa te nazali biso to yembelaka fufu me bango ba yembeli basi ba yembeli lolango alors na place wana ya ngwana moni to yembaka nzembo wana aburanga ndo aburanga ndo oya crocodile
Bobengela ngai murumba na danga o. Oya da sufa o. Dusuma dusuma dusuma. Oya ba mama dusuma. Avant de bietra. Na kati biloko mususu apo eza na mwa temps. Po tokolingane na pesa bine lengi so tokomi na mabele. Na kati kaka na mukuse. Avant de bien travailler, il faut manger. Avant de bien saper, il faut manger. Aburangando, aburangando, eh, oh ya crocodile. Bobengelanga imurumba na danga o, oh ya dasufa o. Okende na libongo ya kingabwa o, ayoleli. O somba biloko bakotinda bino e, ayoleli. O somba kanda na ngando vraiment soki ezalite. O somba mpuka, mpuka soki ezalite. O somba koba la torti na fufu mwambeli bwa. Motema duku duku libu mu jalousi. Monoko amure ozolo odora miso foli. Mato ikanda kanda po aleite ii loboko shanti shanti la loboko na moteke soko lete okolala kitoko te sikoyo souvenir nini oyo tikala nango na nebu zaka na ko na mele trio souvenir nini tikala nango ba o wa bazaina ba o wa batika biso awa wana ngonga oyo ndenge tozali ngape na sana kacha kikwichi awa ane oyo uchi koleka na fanda kana ba joueur na biso ba utaka Kinshasa ba yibisinga kutukeno aburanga no mwana minito yozana matanga colleague nayo murumba aucho kufa murumba totika kae na Abidjan et puis l'air ba ko yibisanga ke murumba kufi na lala kate butu mobimba na zo kanisa me bubanda ko sulula va kufa ndenga za ile na tikala ko zwa neni mero na eli susu te depuis 1900 82 nazalaka na numero na eli susute po fona lo ba verite nazalaka na numero na eli susute ti na ke musala soda na este ti 2000 armée avant théâtre bote après théâtre na kota armée avant théâtre na kota armée depuis 1977 na kota nanu na kanseta. Après Kanseta, quand on a koyi na mikondo na Veninjoko, na zalaki para commando, na koyi na mikondo na Veninjoko, quand on a sali aksida wana, Mobutu pe abandaki ko pesa meeting na Kinkole, balobi parachute moko boya koyaki na mikondo wana, bayoko ravita yenga, tiba memaranga na clinique Ngaliema, baswanyenga na salaki 6 mois. Na clinique Ngaliema après na yeko kutana na grand frère nanga kombo na ye Ekwile Ferdinand azaki protocole d'état n'époque à Mobutu via UBC amiral Lomponda walotende zawa atanga pe classe n'école de navigation na Kawuka ti bayeko sale langa lettre ya affectation batininga na force navale na kutani na papa amiral Lomponda walotende oya zoye baye akoyeba ti na komaki marin na force navale alors naza mwana ya Kinshasa ya lelote na sali 56 ans na Kinshasa na yebi lemba ti ndenge batongi salongo wana meme na kamobutu lelo bakomo benga kakabila tozo beta bazau to latimanza za tomati tozo beta bazau ngai na za mwana ya Kinshasa ya lelote ya tongo alors bao ba yibinga soki camarade nanga totanga kana ye na mai ndombe de akoma mikiliste Jean Paul Ngambe lelo ba benga kae onema wana za camarade nanga totangi na bango école primaire avant coupe ya Moseka na 1974 tozana 6e primaire na mai ndombe pemene nanda kwa batubilandu wana camarade nanga vraiment totangi na bango na mai ndombe komone Jean Paul Onema ndaku na bango ezana
quartier oyoyo ngilima wana kamaradi nanga me pona bakisa eloko mususu ya makasite nazo pesa bana na ngambote na mama Rachel oyaza na veni bie Jonathan na Naomi papa na bino akufate nazali ah. Bana ni meo ya kopesa ngali sute baloba ke na sundola bana me nazo bunda kaka bitumbango bana bakulanda yo na iluko tuzo saba uzani meo na yo bana na ngai moko azaki ingenieur atangi na ista Jonathan yaya na bango ya mobali yeyo akoma colonel full na este kombo na ye colonel Jean-Jacques Ilunga bubenga na abenga kuna telefone colonel Jean-Jacques Ilunga abenga anga ayebisanga peke no asolola kana bana oya ngai melelo nazoloba Kinshasa vraiment ba confirmer vraiment bokoyoka ile kwa kitoko obiso toko sala na sali pe loko mususu ya makasi po na senateur mabaya po yende papa mutu patron nga oya sana kata fila kikwichi na ye na koma gardien na kata lupangu naye ya senateur eh na sala ka sécurité na boulevard en face à tripé na sala li papa nzembo na za sir soka yoki yango eko sala ye sengo me aza éprouvé mama botie auti kokufa me na bwaka libanga ngo pwe sala ngo pe net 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 ndo do do ndo do net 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 ndo do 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 likambo ngana mabaya bakolo baba kolemba papa mabaya bota mana chance ngoi mae mingi baloba kakaka batala kasela fenire papa mabaya oyo nzambe apona mokili mawate balingi kaka sekolanda tanso ya nda kwa moto ngoi mae tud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 
sase maloba azali etinda ya nzambe ayo papa o papa ayo papa o papa na obo ya kwewe mango mingi po bako iba ya bako iba mwanda mwana po ba developpe me wana papa na nga tongo nga mwana na ye aburangando mwana na yo ya sala ka sekirite na esika erika azali na ba papa foster mwana na ye ya CDC ya tongo. Donc papa ndenge za wana eloko wana oyoki yango na ko développer ngo so komi na kikwichi siko na groupe na yo théâtre est-ce au moins que ce soit à moi extrême mon côté que to yo kakara siko kiki mozapi na bulanga no to ye baga ya kala tamso batu msuso ba ye baga bulanga no msuna ba bota marate eloko ngo wana to sala wa biloko mi bale to ye minzembo ya oyo to yembaka aburang sa batu na ide ke mozapi na bulanga ndo Aburangande, oh ya krokodil, bobengelanga imurumba na danga, oh ya dasufa, okende na libongo ya kingabwa, ayoleli, ayo, osomba biloko bakotinda binoe, ayoleli, osomba kanda na ngando vrema soki ezalite, osomba mpuka soki ezalite, Osomba kana na ngando vraiment soki ezalite Osomba koba la torti na fufu mwambeli bwa motema duku libumu jalousi monoko amure ozolo odora miso foli matoi kanda po aleite ii loboko shanti Avant de bien travailler, il faut manger. Oh, avant de bien saper, il faut manger. Para, fifio, oh, diyuyu, aelongi na yo murumba. Lokola oto brende nzambe, oh, para, fifio, oh, diyuyu. Kutu, muto azo salami interview. Kutu nazo lebango soka zala kanzete meme abitabe mena konye na boulevard na bisoti ah kutu donc po bacha makadam na ningaki na kona ye adokola kome bogaru moko boy azo sekana nzeta minu ezala kwa neti porta lola papango kongone
ezo kimanga na ngale na benge Serge Makazola papa moko bogaru moko boebwa noir makoto na kansa kya za pomba mbara mswa yoko lukanga menzo ka nde papa ngo janti ko leka kuto janta velo bana kini oya Paris 9 oba yebaka vraiment que non ya fufa zali na pesa bino bambote bana mia unyoso kilangwe kilija ti wenza makongo boeba deja que non naza na kufa tena za elibota nanga wo bazana kata kini ya marika mbala mwasa papa mkwakani ba bivwe bele ya ya na kipesu na koloba ya ya nga guwa mbode ya vula nu ya marike mfama nga guwa mbode ya vula ameka lenge ya ye aburanga ndo Rafael nga guwa mbode ya vula ngashi ya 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 mari nzambi agusunge ada udu mundala ubeluge yaya nguri ngwiza dangu gadio nguri nguwe jimbode mufani kutaluka igimina mumbinza kamunganga benu nyoso bampanyi na muni na nyoso bana nkashi na munu tuena kamunganga banka keti kote ya pompaji malweka ti mbinza ozoni na ipeni mge pesa benu nyoso mbote ya imunu mwashi na benu aburanga ndo hotel flat hotel prince ya mge baka munu imaji yai nzo na betu kena veni bachoko mge pesa baya ya nkaka kele na kati ya nzinga nzinga betu kena peti na munu blaze kelawa na liniere noko makila ya charlotte kelawa epi ya mark mvama assistant na universite ya IPEN ngudu kugwa mbode ya vula mbruda mambu ya yanjika ngwenda wangu leji ufete kufutuka kufamite agu azula meya ini ngindu ya meya mushingo ngindu shakugoboka ule mwana mbruda mambu ya yanjika ngwiza ya ngolo a journalista ya yanjika ngwiza kungamba lakwa mingamba ngamba kidave Nembongo yamba ngwiza nugi saluini nga hangele mbuta. Yeneini, ngudu nguwenji mbode mu presida ya republiki. Azulenji, nu presia. Azulenji mbode ya vula. Petina nga, presia. Soko zara kame, kange varampi nchabakefu. Muzo la kuna nge. Mema tana ferme, obye plasa nka mukuna nge. Memo wakuna nge nakata lupangu nge. Nga guwa mbode ya vula. Mangro koto. Apeti moko afungwa ma ya salsa kabatutu me ana minito na bete mwa logo mobwe pwe sale mwa mama vre fufwe kitaka bongote atako siliki ebunga kanzela mono kote kasi ekomelela ngana luka na lia kabongote o ngana koluka mwa na lia o soki pena kokoka na tingamali susu nini na kanga selole mo Prince atia ngana programe ya lobi mama ndunda kanisa kanga mama piche tangwa kolala ne tango toko kanisa mae toko lia lobi mama ndunda kanisa kanga mama piche so bani ngolo musuna baksa po mutoko mu vimba nango kanda wana na zana ngo kubani nga balongo la ngate na kende kudusenga na batapoto ni batapoto na zeye bisabango keno batinde la nga na pesa bino ni merona nga atambe matana makambo yobo tanga kana bino na bapare yobo lekisaka misapi nga na banga kana nga nga na kase sisa nga makila mebobo tinda wakana oya foko foko oya foko foko tofinaka oya olekisa misapi na banga kana nga ke olekisa nga makila po makila na zana ngweza deja na 50% so ina lekisi ekiti na 45-40 na wasi kwa bagi zong sanga makila tala ajam ya wana na zo senga so ki telefon obe mbongo boti ndi langa na nini ya foko foko 082-271-78-86 wana nimero nanga ya aburanga ndo 082-271-78-86 soki makokeza botinde langa na nimero wana me nazo sufrira wana kati nazo lingana mama na bimali banda mboka nazana charge ya bana 7 hour
nako soutenir bango ndeni bo sobi na yidi bo bimisinga kuruna molie rezwinga bo sikoyo awawa li papa manteka bipabo vi oye mininga ti nako mabipai boye ezali kaka makambo mokili biso tozali bana ya père Bifalo oyo vraiment akotsa na kati ya muvuma ngai ya bura ngando ndenge bozomona nga boye moto akotisa nga na kati ya minzoto wela wela ezali malembe chan malembe chan azalaki musicien na biso na minzoto wela wela tango père Bifalo abetaka tour na kokoma na kingasani ya suka kote ya ndako ya bapepe kale na bandaki kobeta nanu miziki na kati ya orchestre ya Johnny Abanita tangu Johnny Abanita sali nzembo ya bandundu ozali kokende ngana yeko sala nzembo ya Linda anga anga na kolela o pasi ya boye na monate balingi na lekisa mwana ngana bota o pona koma moto ya mbongo Tedi o kaneli kambo tedi Zemi ya sanza moko na poso misato Na boma mobimba ya mwana nanga pona zangi mosolonga ina leli oh, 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 Linda, Linda, oh, oh, Linda Linda ulukili waya mwana na tina Epesa anga mo eloko moko boye yango nomoni na kati makambango Mende Nazoe bisabino bakinwa boye bakena kufate nazali tokota kande garage awa sikoyo mikuwa nyonso na makamunyonso bazongisi yango nazana bomoi aburanga ndo ya le trio da sufa ngayoyo oke nena ni bongo yake ngabwao ayoleli osomba biloko bakotinda bino e ayoleli Osomba kanda na ngando vraiment soki ezalite osomba koba la torti na fufu mwambeli bwa motema duku duku libu mu jaluzi monoko amore ozolo odora miso foli matoi kanda kanda po aleite ii na lela po katala ga leta dola biso Nakobi papa mukolo naza ko se retrouver et le tapé depuis Conader asutaga mbongo Conader nazo gape soute mais nazo senga na gouvernement basunganga nazana bana awa naza ko s'en sortir te contacta Conader te Conader eye ekutinga na kisangani ngana soda na bundi pone kolo Mbongo kaka ba pesa ba biso velo na biloko aligablo na tikala uzolo kosuta awa precisement tuzawa awa nazana kacha kikwiti precisement veni aveni ba choko 38 na commune kati na commune lukolela uzo senga nini na gouvernement nazo senga na gouvernement ba sali sanga et puis baninga nanga ona zaka na bango bakufa Na yeko vanda bipabo po lupangu na biso bateka. Oye zani na lemba. Uzana lupangu wa fami awa na kikwiti. Haa na zana kikwiti na lupangu wa fami. O papa tikela biso. Na veni bachoko 38. Uzana kanche na fami. Nazali 3e. Mwase aliboso azali. Yami bale azali. Nga nazamu wana misato na botama lipasa. Lipasa na mtuta azali. Lipasa akufa. Grand sir na biso aliboso avanda kana rigini. Mwasha papa mkwakani. Na boulevard Salongo. Yami bale tozana ye mama Charlotte Azawa. Siko neki busalaka eloko wana usalaka sikse. Yaba bula ngando wana. Buzwa bambongo wete buzwa te. Na kote kopozite mweza hawa nani? Per Bifalo. Ye mta produda bino. Yende produkter na biso. Buzwa kiba kashe na bino. Kashe no mama kepoba futa biso. Atan ke to salaka, to sali tourne, to bandi Kinshasa. Avant biso to sala, le trois trio da soufa.
tozalaki na minzoto wela wela na batakinga na basembadi omoto na coupé na ba mafura to salaka dio per bifalo a confirmer to ko sala opérette takinga tango takinga aye kobala milezi na ndenga théâtre après to yoko yeba nzembo oyo na za sirba na we ya Kinshasa ba mikolo oyo bakoli na niveau ba age biso to zalaki ba ko comprendre nzembo wana autre compositeur ya nzembo oyo yo zingo yemba ezalaki nani ezalaki Malembe Chan nzembo oyo za ende ngene na ye motema nanga pasi na ye motema na bolingo na yo zadio na lingaki na ye ba motema nanga pasi yanga moteme changer ndodododo yanga moteme bouger nzembo wana yango wana nde tosalaka opérette takinga tobini biso nyonso tangu takinga abali milezi po takinga pieso yo tosalaka wana takinga akenda kobala milezi baibisi takinga akota na kacha ya nani ya libulu takinga lobi ngai nazonga kasimate lokola makolo na ye ezalaki eleki na libulu bakundaki ye takinga lobi ngai takinga nazonga kasimate yango wana omoni takinga aparvenaki ko récupérer milezi alors takinga lebi sombongo na Suzanne la Maison Blanche leur to sali théâtre wana toyoki kanda ngai na danga na murumba danga aza mwana kingabwa murumba mwana komina Kinshasa ngai aburanga ndo na lemba terminus toyoko sala le trois trio dasufa toyebi super bifalo asangi sabiso apesi biso na instrument toyoko sala makambu wana tokei sikoyo ayebisi biso alobi lelo ndenge bino bozomonawa bo préparer dans une semaine bozokene na studio mama ngebi po bosala pièce na bino wana yango wana tokomaka na studio mama ngebi tosali pièce na biso wana tobandi ko tourner théâtre wana yango wana toyembaka nzembo ya aburanga ndo oye ya krokodil oke okay, te zela nono papa omoni mwa soufla soyi wana epesa kape mwa santi joa oke ndo na libongo ya kingabwa o ayoleli ayo somba biloko bakotinda bino e ayoleli osomba kanda na ngando vraiment soki ezalite osomba koba la torti na fufu mwambeli bwa motema duku libumu jaluzi monoko amore ozolo odora miso foli matoi kanda po aleite ii loboko janti na loboko na moteke siko nala kompoza ki nzembo nzembo wana muta kompoza ango eza danga tisiko azanzu danga akufa do na ndenge bozalaka na groupe na bino wana ba o nyani baza ba vivant na o batikala na minute oyo papa na komi kikwichi awa depuis 2007 tango na longwe musala soda na 2006 na Kisangani na iko koma kikwicha wa na 2007 na zalaki officier militaire na force navale alors tango na komi na mboka awa po babotolaka biso lopango ya eza na kikwichi tango na iko koma awa nakutani na general Mustafa yaya ebisinga tokeiti esika muluba wana nazo kritike teke baluba na lobi boye abotolaka biso lopango atongi pe na annexe na kati po ezalaka ke mokolo lopa
tala kutu elongi komo konda misunya matame bimanga kala sikwezo konda nalia bude kala awaler na kegi nchasa nalia bude mwa matame vimbi muke misiko na zongi hawa tolia kanguba na ba period awa wakutu soki tolobike tolia na biso nguba te masangwe sili nzote komo kita nango siko nazwa mabele na sala pati na dame tomboka tolia kala na gratana bosikoyo na kosala ndeni na osenga na bino ba parisien oyo bazana kata mikili neti ona yebi bazana France ba peti nanga famille mukwakani ba bazana mikili ba noko nanga na yebi ambara toza bana Paris 9 avant de juste na veni kilangwe leki ya Brita ba parisien bazana kata Canada famille musende bazana kata fama Jean Paul Engambe lelo babenga kaye Jean Paul Engambe na yebie na kombe ya onema azamwa na ngilima camarade na ngato tangine na école primaire officielle oyezali na mai ndombe ezana kata komina matete totangina ye wana camarade d'enfance kuta beta nga mukolo musu na pimela ka sardine uile poya saka makasi et puis pe parmi to zalaka wana mutu pa beta garso wana zate ne wana master na nga vraiment donc ya école primaire alors yelo kwa kobakisa mingi zate elengi wana boyoki to developango po papa journaliste oyo azomona nga na minute oyo na pesi tata mwasi moseka oyo ya troupe théâtrale de chez nous oya Kinshasa ba papa kwedi na ebite soki basaka wana bomoi ne papa shaba yicho kufa awe bimineza ya mort peut-être que bima bale ba semeno ka kulu mais sincère condoléances na yebaki yangote mais lokola uti kwa prendre ngango na ngonga oyo nzamba batela mutema na ye ti sika kei mais bosala pe na shaba bozalane groupe abandaka nde ko participer ko tala kabiso mais to zalaka na bango groupe mokote bato oba pesi biso guna kati ya théâtre eza ba vie mangobo lokuli na monjali papa nanga oyo ya leki kombo na ye mulangia pembe tata mwasi moseka bango basaki na troupe théâtrale de chez nous ya RTNC na ba vie li kwa nganjala après ba vie mangobo ba lokuli ba monjali ba pesi biso pe nguya wana ya kosala théâtre ya mwana tokota kape to sali pe eloko ango lokuli ba yebisaki nga kufa et puis tangu toye kozwa gu ya kosala théâtre wana toye komona Père Bifalo azalaki belge azalaki kozwa biso le petit chanteur de Kenge Tasbolingo shem yetu asangisaka biso nyonso pona kolongola chômage na kati ya mboka mais lokola mukonzi na biso mobutu azalaka ne poko wana ti asungaka biso pe ambassadeur oya longolaka nzoto ya danga na Cameroun poto zonga Kinshasa azalaka ministre na biso ya information kombo na ye Kande Zambulate soki bana Kinshasa bazoye balisusu Kande Zambulate azalaka ministre information mubuta tindaka ye ambassadeur na Cameroun ye mutu abengaka Kinshasa batindeli biso avion DC-10 yango wane memaka biso ti Kinshasa tokunda danga na cimetière ya kitambo jour tozokunda danga tokutanaka na vie nyoka longo biniombale mombata jo poster na ba vie manwako bakompanyaka biso juske ti tokendaka kokunda danga na cimetière ya kitambo moto akosa te ko danga bakundaka ye kuna na libanda ya mboka tokitaka na danga na Kinshasa bayambaka biso ti toke komona tokundi danga na cimetière ya kitambo ndeko ya danga oyo avandaka na Kingabwa ye mutu abandaka kofutela na veni mayenge
na Kinshasa, na komi na Kinshasa. Tito, tokendaka kokunda ndeko naye. Mingi ya kolobeza te, me nazo senga, na bami kiliste o baza na poto. Ngai ya bula ngando naza viva. Numéro nanga na pesibino na koko zongela lisupo na mbalasima 082 271 78 86 ngonga nyoso boko benga nga na koyamba bino izala plus 243 okay wana koko tika la ko bakisango papa journalist me na ndenge no mono boy na oyo ko tina mutema osala ngelo mo boy ya Oye bika na ko bakselo ko musupe e salope lo ko mususwa. En tout cas, omona na place onenga na vandiawa. Nazo mona deja nde ko na nga prince. Parmi ba boro ba sala na kacha kikwiti. Yende vraiment vandisa ma solo. Kuto na lengalate na yebisa ngabi sekaka na poso moko mbala moko. Posoko seka deux fois o mona pe toi tire babaksi sumu suli kolo babaksi mususu lupango ekomi muke nzamba umi sae nesika o yazali tindenge pisi tozali me tokolia ne fufuna tong betu kwa betu gedia lukwa madidi sambu gedia yo na misombi esala ope mwe logo mogo boy prince ya umela